Oyeba te loba boni. Nga namonaka mbala moko bila bila benga nga vie na nga bana nga seda tellement bwaki ya mado zwa eloko oyo yango mpe nazwi yango ti lelo naokende yango nga nayebi na te soki ezalaki pa nani to pa nani te namonaka nga nde kapo. Na bale totalaka soki mpe brassard yango elongwe mpa moninga boye babi ah tozwi mpe capitaine mosusu. Normalement ntango ozokota na ekipe yango ifo oyeba ke moto alataki eloko avant ngai eza intel. Yo otunaki te? Te, nga pena natiaki pena kala mambo wana te ya wili. Nga nayaki kaka mbala moko babinaki na seda yo nde kapo. Nalati yango nake nango lelo oyo batengama baya mado mboka ezobina donc nga nayebi kaka nga nde na capitaine vraiment nayebi te soki eutaki wapi to eutaki wapi te. En plus ntango Bill alatisa nga brassard oyo atangelanga mpe komba mutu te. Abanaka seda oyo eza première mutu na olatisa brassard zwa yango olata yango okeye nango. Eboye liboso elatama wana balatisa yango te? Nayebi te. Oyebi te hein? Nayebi te. Merci mpona kimwana malamu na yo. Siko brassard oyo ntango mosusu olati yo moto osalaki yango hein? Non, brassard eza mpena ke nango mpena na vana ngai ya wili nga mama. Yo moto osalaki yango. Mama ba brassard nayebaka na ngango te moto alesaka brassard oyo. Ye azwilaki yango wapi? Ye mo moto yo te moto obimi nango na ndako na bino na tika otya. Brassard oyo bila bana ke non naza na eloko mona naza na eloko mona apesa yo. Mais eza ye moto abengaki yo? Ye moto abenga nga bana ke no petit na ngai. Abenga na telefone? Naza na besoin na yo oya tokutana. Abenga na telefone? Tanda kobengana na biso déjà ke no vieux fona kotala fona kotala yo. Ti jour mosusu avanda bi te petit na nga foya. Parce que mambo osali na mboka ya madouane eza eza très mystique faut ya petit ti na ye boye namona surprise namona ba journaliste ebele bazwa ba interview ah na biango oyo mami oyo na oyo naye komona toala kutu na vie nanga Chico Nseka na Rive Lutumba na Gianni Lutumba na bi oyo makambo nini na tabo vimba ma bima na bi petit nabengaki yo na osala surprise mambo osali na mboka donc animation na batayango boye te ya mado na batayango boye te petit na nyonso obimisi na vacuum oyo nango faut kende liboso na opesa eloko moko eza sacré nga bolaki mpe alinga tianga ata contact ya car tominete alobi akoti na kati ya car afungoli car boye aye na bord oyo esalanga suka na bien na dega ntango aye nango mba moko na bwaka eloko moko na miniti wana donc nayebi te. Sikoyo oyebisanga nanu yo oza animateur baninga na yo mpe ba animateur bakolanda yo boye tolingi toyeba lelo bilaka nani na bino ba animateur. Baza ba ndeti na ndenge ya Congo Monseigneur Dangwe baza ba icone ya animation bango nde bakumbaki mpe ti lelo baokumba. Ebongo Djuna tokoloba nini Djuna Ba Mumbafu? Djuna ba Bill Clinton po yo ozotya Djuna Mumbafu ndenge moko na Bill Clinton? Baza vraiment ndenge moko te mais baza na linema moko. Ba Djuna ba Djuna babwakaki mais Bill Clinton ntongo aye aya na ba na ba style Momberg oyo ne ezala te. Tutu Kaluji aya te? Ba vieux Tutu Kaluji mpe bazala na bango. Bango to baza ba icone mais sikoyo innovateur ya style. Biloko lokola ba Kuruwanumani eh Kuruwanumani ah Kuruwanumani eh ah Kuruwanumani wana Bill Clinton. Kasi ba style na bino koganga wana ozoganga makasi wana Bill? Te eza koganga te eza eza vacuum ekota trop. Omoni animation faut ozalaka vraiment. Donc voix oyo eza yango mona nakopesa makambo faut ebimaka boye. Bill Clinton ntango ayaki ayaki na ba na innovation ya ba style Momberg ya ba makambo ebele. Yango moni lelo mpe asimpose azala Bill. Koloba keno Bill eza te keno na wangani ba vieux Djuna, na wangani ba vieux Kokota, na wangani ba vieux ba vieux naso ba Kaluji, na wangani ba vieux Mboshi, ba vieux Somono, bango tout baza kaka ba vieux. Mais ce que innovation ya style tokomona pa Bill Clinton yango moni lelo biso bino nyonso nyonso akomi kaka Bill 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 sikoyo Bill akomi nani? Te Bill aza na ye kaka aza na ye kaka vieux moko boye aza Nzambe na icône. bino. Ya Willy aza vieux aza pena grand moni moni na makambo fo ndimaka ba vieux po po makambo ekende bien quoi sozo quoi Boso ndimi te sani. Te sozo nie ba vieux za mabe makolo tozo tambola ezaka ya bango ti ya Willy eza kino bango basalaki déjà animation nzela batambolaki ya bien yango biso pe tozoya tozolanda so boyi bango maa trop. Bongo brassard oyo moto alata yango liboso na yo ezali Bercy oyebaka te? Ah nayebi te. Oyeba te? Namonaki na brassard mais nandimi te no bimi tapesaka ye. Ah. Mais Maurice Gigando aza kuna aza na image ya ndenge awa ka place ovandi wana azo expliquer bato ndenge Bill moto apesa ye brassard. Na ntango Bila apesa nga brassard, aloba na nteke naseda brassard oyo nazwi yango boye, napesi nazwi yango kote ngo naye kopesa yo te. Nga apesa nga brassard, binaka naseda zwa brassard, kumba charge ya animation yango ti lelo mboka ezobina kaka. Donc yo brassard oyo rien à voir na mambo ya be, mais oyebi quand même Bercy? Nayebi ye, nayebi ye, nayebi ye, asalaka boulot nayebi ye, azalaki na maison mère na mito, aza pa président na biso Ferre, nayebi ye, nayebi ye très bien. Relation ya bino ekenda bien? Est ce que bosololaka? Tosololaka te, tomonanaka te, motu moto aza na coin na osala makambo na ye, donc. Mpani bosololaka te? Yo mpenza ozwi brassard yo ntina maboko ya motu, bo bosola te lokola likambo. Ya Willy Kayembe, ndenge ozoba na bino, brassard euta pani ezokamwisaka mabe. Nga nde na Bato bayebi. Nga nde na kapo na Bato to bayebi. Nga nde nazobimisa mboka, nga nde naobimisa mboka. Bila atangelanga nkombo moko eteke nao nauti na brassard boye te, nayebi te. Nga ntango Bila apesanga brassard, baimage ezali, bajournaliste baya basala baimage ti lelo na banet etalamaka, donc partout dans le monde. Talaka, talaka, nabwaka na Côte d'Ivoire na Arafat, abenganga capitaine, nabanga na bi eh, yebi nini nga na capote, natala na internet banini bani yo na bil na bi awa, c'est bon, esalanga plaisir ndenge mwana na miso ya bato ya ye soki tomona te mba moko alata, donc nayebi te. Donc brassard oyo ya yo nde ya solo oyo Bill apesaki yo? Normalement. Osei moto akopesa brassard kaka Bill? Bill aza icône ya Wili, aza aza aza. Ebongo so ekokota apesi yo brassard? Esalanga mpe kaka bien, parce que bango to ba bavie, nga alela bango tout na ndenge adega, nalela bango fort. Nga conseil moko ba Islove bapesaka ngai na bajoel Kimoki super jogo vie na nga, bambote na palin babana ngai keno seda mpona okende bien na makambo oyo, fo ndimaka bavie yango. Nga nandimaka ba Bill Clinton. Ondima mpe ba Bercy, bato nyonso. Nandimaka bavie na nga, babrigade Sarbati. Vie no mpe ba Bercy? Te, ye aza vie na nga te, ye aza collègue ya boulot. Oh, ah bon? Ouais. Mais sikoyo na mitunaka, bino génération na bino, koboyaboya ezouta wapi? Ezobongisa miziki to ezobebisa? Ngai kutu soki ndeti obiki no, nga naboyaka bato na palais baregretter mabe, parce que ngai no naleka. Kasi nde baregretter sikoyo awa mambo tyo. Ngai no naleka TV te na mais Bercy aza mokolo no na age. Age na nga mpe ayebi yango te. E alobi soki tobengi petit wana petit, aloba oso mpe ndenge nini wana. Bon, ye mpo na ye déjà aza mokolo na yo. Kasi yango nazoloba ya Wili, talaka ye aya na TV azodégrader ngai keno ngai naza petit, alors que nayebi age na nga te. C'est ça qui importe. Yo oza na age ne? Nakoloba mpe na TV te. Bon, ngai napesa age na ye. Ya Wili, tobeta masolo mosusu, okende tokendaka na masolo na ye tabele boboya ndenge vrai nabwaka bwaka batengama bayama do banini, nayebi ke yo kozala nao déjà boye, eza makambo moko boye, donc todévelopper makambo mosusu. Sikoyo ozokata ngai, nazotuna yo. Non, omoni ye mpe place aza kosepela te, amona mpe nde esikaki nonga nazoboya ye soki ndenge nini nzwa nde te, ye moto abande makambo wana koya na TV ke non, petit wana bali mwana Njili wana, c'est bien bon na mwana Njili, mais na petit na ye te. Yo oza vie na ye? Age na ngai te, donc akoyaka mamo na TV tabenganga petit, bafanatique na nga mpe bakosepela te ntango baodégrader nga boye na TV epa na ye, eza mabe mingi. Azala respect, tosala boulot oyo baresponsable ebele batalaka biso lokola bavi na biso babeno weci, ntango otala mambo ezosala vrai te lokola basandra lema la beauté Schengen. Donc esali vraiment. Tokanga bien ke ye aza collègue na yo? Aza collègue na ngai Wili, donc aza collègue ya Bercy, aza collègue na yo, aza vie na yo te? Aza collègue na ngai, aza vie na ngai te. Ok. Collègue ya boulot. Sikoyo ndenge ozali boye awa, seda ya Mado twana mposa toyoka yango mpe ya live, esala biso bien, mpo bino bokomi kaka na mosala kolobaka mwa mingi, meme mwa mosala yango ya koyemba ekomi moke. Toyebi te soki bayebisaki bino ke ezofula mwa mingi. Toke nao na bisika yango, obwakela biso mpe ya Mado, tokota mpe na tengama, osalela biso kaka mambo yango ndenge ezala. Na mélange yango. Esala biso bien. Nabeta yango eloko lelo na makambo nango. Ah, yoka moto oyeba. Po Mado na oma obuka yango ya Wili, na oma obuka yango pene biko waka bayaka mpe bini na buka yango, na oma obuka yango na ke nango ndenge moko boye. Mado, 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 lelelele, mado, lelelelele, ya Mado, lelele, e ya Mado yo mama, e ya Mado, Mado sokola te mama, e nyonso ya yo, bayaya balela ya Mado, babodo balela ya Mado, telema yo Nzambe na ngai, mokongo pasi mama, ezosenga batanga wise Nzambe, mokongo pasi Jani Lutumba mama, soki mama ya boyaka kotanga bela papa. Mbele ngai nabima te Nzambe na ngai yo, mbele ngai nabima te. Combine otiki wana soki wana alo cibenda wanyei hey, mwana te na makandambwe ntango bilei apesanga brasare boyebaka po etina nabimisaki mboko oyo babinaka ya mado ya kongunzama lelo bobina ya kotemama toke yo ya kotala malaria ezwi mbata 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 wana tu biloko ezoya ezoya kaka. Sikoyo waka na ndeko na yo, grand frère na yo moko abwakaka kuna pa waze kwa Nono Shaka dictionnaire. Nono Shaka wana pena vie na yo. Vie na nga pena ya kati ya grand frère, hein? Ya botama mpo nga nalandi. Ok, nasepeli ndenge bino mpena famille na bino mpe atalaku batalaku baza na bango, ye aza bien, hein? Ah, nzoto dérangeaki mwa moke, donc na profite mpe kutu napesi babonne guérison na palais. Donc merci kaka na ya Christian Kanumbi na oyo azosala mpona biso. Donc mambo eza nango vrai. Aza bien. Aza mwa maladi mais abonga na ye, abonga na ye. Wana yo te, hein? Non, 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 eza naka malade eyaki nango, eleka nango. Rien à voir, hein? Ouais, rien à voir. Sikoyo nde ozosekela, on dirait eza bilo ya pa pamba, mais ngai nde nayebeli yango, eza likambo moko okoseka ku te. Ah, omoni te, naoseka mpona mona yango eza nango loko te, ezaka maladi. Ah bon? Maladi tout oleka nango, chaque ozali calme, donc azali mpe na palais, nayebi ke bilo baosepela te. Moto mpena azobela sérieusement, yo ozoseka mpena. Te, via obonga na ye, eza maladi. Likambo mpe ata obonga na yo, ozoseka na yo. Non, naoseka parce que namonaki na kobonga na ye, yango naoseka. Nde mpe makambo alobi wana, oyo opena omona yango ntina te. Ya wilika te, vie ozala bien, obonga na ye. Moni eza naka maladi nde motu abelaka, nga mpe na abela dernièrement, mais na minute oyo naza na nga, nabongi na nga, eza naka mopepe ndenge ya kaka viabeli mwa moke, ma ozala ne vrai, ozala na Bonne, osouhaite ba bonne guérison. Sikoyo po tochute na yo moke, ndenge nayeba, oyoki quand même baalbum, banzembo, bagénérique ebimi, générique nini yango oyo sentir mpena que impressionné yo mpe otabi bon, ngai mpe ezobeta koto, mais oyo mpe ebeti na bacollègue na yo baanimateur? Bagénérique depuis ebimaki, vraiment, ya Willi, nayebi te, nazwakaka batengama moto ezobetabeta ba ya mabe esilaka te. Depuis banda ve nanga sobile na siloga moko ya lola na lola, me mbalambala bodinga bino nalobela monde mpona binisa monde yo, nakamati presere napesi na seda wana mpo ya binisa mpe Kongo alemata na diemba ye bilina te, diemba ye diemba bilokota. Donc nayoki mpe nazozela nde babwaka, so babwaki nda mpo na oyoka. Oyoka bile? Ouais. Lola kutu na lola nani ebimi te, mais oyoki yango? Nayoka yango daa na studio, donc dégâts. Ah, yo okende oyokaka kaka so babengi yo na studio. Donc ici c'est pareil, oyoki te vie na yo JB Mpiana aza na talaka monene kuna, omoni sikoyo nakomorapele yo mosala na yo moko, me nga na moko te. Excusez-moi mon vieux, donc bah, félicitations pas. Ah, wana pena, donc félicitation mpo nga nalobi so na continue lisusu awa, ocomprendre. Et puis vieux nanga Selo Scram, yes weekend, donc tobeta beta déjà fort, c'est bon, misusu ndino nayoki te, nazwa. Oyo repêchage, hein? Kasi repêchage te, oyokayoka ebongo oyoki sukola matako ete. Nayoka mpena vrai, nayoka, nazoyoka na ngango, mais moni ya Robino sukola matako, nayoka yango te. Moni ntango ozoyoka plan fo ebetaka. Yo moto wana brassard capitaine. Paf, fo ebetaka. Bacollègue mosusu oyoki te? Plan fo ebeta yo na bit, plan fo ebetaka nzoto, okoyoka no plan, mais oyoki yango na boye so bando beto mpena bacoup de cœur, osanti mpena no te plan mpena eza na mopepe vacuum. Bodansa babos. Nayokaki ko nango ezoya, soki ebimi. Okelaki yango ezoutela wapi? Nayokaki eloko yango ezouta quelque part pave na biso Quadra Koraman songe ya mbeli. Bo kote mosusu oyoki te? Oyoki nde euti kote moko? Te, nayokaki ezobima kote wana, mais so ebimi, nayebi ke asala da musique ya bien, ekozala bien. Merci beaucoup Seda. Naotikela yo une minute au moins, osola na batéléspectateur, bafan na yo oyo lelo bamoni face na yo mpe bien, batali jeune yango ya Mado, tobenga ya Mado, ye ekomoni Seda Cédric, osola na bafan na yo ndenge ezalaka toujours, un petit mot. Donc bafanatique na ngai ya partout dans le monde, Njiliki, Mbanseke, Masina, partout, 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 Seda Kapo yeyo. Nayebi ke bozobina déjà place bozali, bozobina bayamado batengama yamado, tobenga yango da lipasa ndombolo, parce que ndombolo ezalaka lokola timbe, ezangaka nzuzi. Yamado aya déjà nzuzi ya ndombolo. Donc bozobina batengama na pas longtemps déjà bobina sous lancham mpona bafete. Tokende bino ti décembre, eza nango bien. Biso ezala toujours kokita capitaine yeyo. Biso toenviaka baimpoli te, parce que toza mpe baimpoli te. Tosala musique na ndenge normal, ndenge kaka ya Christian Kanumbi le boss alobaka. Donc na Christelle, la fille de lix kwa, ndenge alobaka na Sandra Lema. Donc tosalaka babulo ya bien mpona kosepelisa toujours bino. Nayebi ke na pas longtemps tobwaka lancham, tokende yango ti badécembre, tobina danse ya bosepeli. Donc mambo eza pena, eza pena kitoko fort. Akoma nevinyenge. D'accord. Akoma nevilobelaka Nzambe kutu na bebabeli na ye babina binde ezala te wana. Lancham kala mingi te ezoya, bakozwanga. Merci beaucoup, Seda. Merci beaucoup d'être passé. Coup de chapeau et courage, hein. Donc, Merci ya Willy. Obandi bisiko baninga babandara. Et bon carrière à toi. Ouais, merci vraiment. Je profite de l'opportunité pour remercier encore une fois de plus le cordon Bamoukanou du salon de coiffure Le Kardashian Vrai Vrai ainsi que Maman Béni. Merci encore une fois de plus à celui qu'on appelle Ricky Kabambi, le boss. Merci beaucoup d'être là en train de nous suivre. Nous allons nous retrouver juste après cette chanson.